Les dix vierges, les alliés et Tonga, les bisotos alliés, les bisonios, les tomonani, toye. Cinq qui a maillé les alliés au basalico tosa, au basalico bomba, mi beko et tatan zambé, basalico sale la bolingo pe mi beko. Nyoso tatan zambé, tatan molimo mosan, basalico tinda, basalico sala yango. Cinq qui a zoba ou basali négligent. Ah, balobaraka nengewana. Et ça la ranaoka kabongo. Nyonso basali kotin d'aviso, tozali kosali laté. Tozali na doute. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mo centre na baye baye si mabaye to na retard to bandai kotanga na nzembo na bayuda to pisom to tanga ki na pisom 119 du premier au 5e verset après to leka ki na Deutéronome to soit ki chapitre 5 du premier au 21e verset. Sikoyo matei na biso to rozwango na mukanda ya Matthieu. Matthieu ou Matthai. Matthieu chapitre 25 to rubana na premier verset to rosukisa na 13e. Matthieu chapitre 25 du premier au 13e verset. Ce qui te suit, te retanga, na combat tata, moi na pe tata moli momo santu. To bondela. Na combo ya tata, moi na pe tata moli momo santu. Nzambe nangai, papa Simo Kimba Nkiangani, na kolobani ni papa. Mosala na yo ezali ya pasi. Uta kala yo rosala kakaka na bato. Papa bana na loba ye, pote ba yo ka mongongo na yo. Gana zali bobele moto, utilize nga comme instrument. Petro langai, latisanga bilamba ya petwa, poto yoko pesanga na kokobimisabana na yoba yoka. Kimia na yoto sengine bandeli pe suka, okomba tata, mwana pe tata moli momo santu. Amen. Na kombo ya tata, mwana pe tata moli momo santu. Ndenge to lobi, to bandagi na mokanda na biso ya liboso ya pisom. Totangaki na Psaume 119 du 1er au 5e verset. Ndenge tokoyo kaka ba ebasale école biblique te ba théologien ba kopesa kabiso histoire ya Psaume. Psaume e jali ba nzembo oyo bana Israël ba bandai koyemba tango ba bimaki na boumbu na Égypte, boumbu ya 430 ans. Yango ne zali ba nzembo ba bandai koyemba pona kokumisa Nzambe pona kosanjola ye. Banze mo mosusu pe ezalaki ya mabondeli, mosusu pe ya matei. Ndenge toyebeli yango, banze mbo nyoso total ezali 150.
Sande eyebani bayeba komaki yango. 50 eyebani bayeba komaki te. Lokola David yende mota komaki ming yende eyebanaki, bazwaki 50 nyoso wana bacheka ngo na motu na ye po ete ebunga te. Wana nde ezali na tango ya bana ba Israel. Kasi biso pe na tango na biso, tozali na pisom, tozali na banzembo, ndenge tosili koyoka ba koral, ndenge sili koyemba. Toyoki kuna na dirija masanjo lio bango ba koyemba kamingi. Na korik toyoki kolela, na jeteki nde toyoki ba matei. Nyoso wana ezali banzembo, biso toko kumi sila katata nzambe, pe matei ndenge ba kote ya rabiso. Na oyo totangi ya 119, ezali pisom ya boner to ya esengo. Balobi na biso esengo ezali na moto oyo akotambolaka sembo. Oyo ezali droit. Oyo akotosaka mibeko ya tata nzambe. Oyo akolukaka tango nyoso posa na ye ezalaka na makambo ya tata nzambe. Mibeko epesemelaki biso mpona kotosa. Yango question wana epesameli na ngai na yo. Est-ce que tozali sembo na etamboli na biso? Etamboli na biso ezali ndenge nini? Mibeko ya tata nzambe tokotosaka yango soki tolandi na mabondeli na si toyoki yango. Avant même toloba, matei deja eleki na mabondeli. Toyoki jeune ndenge alobi. Soki lelo tozali na bapasi tozali kolela mpona nini etamboli na biso ezali malamu te. Or, tata nzambe azali kosenga tozala sembo na etamboli na biso. Tozala sincère. Tobatela mibeko na ye po ete tosepela. Soki tokotosa te, ekozala na biso pasi. Yango moko na moko kati na biso, tosala examen de conscience. Etamboli na biso ezali ndenge nini. Tozalaka sincère, tozalaka hypocrite. Soki toye kati na ndako ya nzambe, ndenge jeteki ayembi, tomonani bandimi. Kasi bisika oyo biso tozalaka tofandaka ndenge nini, totambolaka ndenge nini. Awa nzambe azali kozela, azosenga na biso tozala sincère na etamboli na biso. Toleki na Deutéronome. Deutéronome ndenge toyebeli yango ezali mibeko ya mbala mibale oyo epesamelaki bana Israel. Toyebi yango na malamu soki bana Israel bakotaki na bowumbu ezali mpona kozanga kotosa. Lokola koko na bango Abraham atosaki te na mobeko oyo tata nzambe apesaki ye, etindaki libota na ye kota na bowumbu. Bango bakotaki 70 personnes, babimaki 600 000. Na 600 000 wana babimaki, batangaki kaka bato kobanda na age ya 20 ans. Oyo nyonso bazalaki na moins de 20 ans, batangaki bango te, na bamama mpe batangamaki te. Na nzela nzela, mobeko epesamelaki bango. Kasi mpona kozanga kotosa bango nyonso basilaki, tata nzambe asilisaki bango. Na mokanda oyo totangi na Deutéronome, ezali bozongeli ya mobeko. Mokanda nde Moïse akomaki yango, tokoki koloba ezali lettre ya Dieu. Moïse ntango amonaki ete ye te moto akokotisa bana Israel na terre promise, esengelaki atikala kolendisa bango. Yango wana Moïse arasemblaki bana Israel. Azali kopesa bango mibeko. Po ete ndenge tolobi bayeba bimaki na Egypto, bango nyonso basilaki na nzela. Oyo nde babotamaki na nzela, bango nde mutu bakontinuaki voyage wana. Moïse amonaki fale na lendisa bango esika bakotikala bakozala ndenge nini. Yango Moïse arasemblaki susu bana Israel abandi koteya bango. Alobi na bango ete, mibeko oyo bozali komona, tata nzambe apesaki yango na bakoko na biso kaka te, kasi apesaki yango na ngai na yo oyo tozali présent lelo vivant. Soki bolingi bozala malamu na mokili oyo bokokende na Kana terre promise, esengeli bobatela mibeko ya tata nzambe. Bobatela yango vraiment soigneusement, botya yango na pratique. Soki bokotosa yango, bokosalela yango, na mokili oyo bokokende bokozala malamu. Kasi soki bokotosa yango te, ekozala na bino mpasi.
Wana ezali na tangu ya kala nenge papa Simon Kimbangu kyanga nazali koloba. Olobi ya kala loba pe ya sika. Biso pe na le 2 janvier 92. Papa mfumwa longo nzambe na biso tata molimo mosantu. Amoni ete mission na ye esili. Wambuta bakendaki pona nini ko souhaiter ye bonane. Alobi a Na mikolo ya tango mosusu tozala lisusu na mokili ote pote na tango yo tozali na mpasi. Ngai nazali na mpasi. Papa kulutu azali na mpasi. Papa mfuma mbanza pe azali na mpasi. Kasi sika oyo bino borotikala. Soki bolingi bozala malamu. Soki bolingi pasi na bino esila bokanga makanga na makambo misatu. Maina kolobaka na bino mokolo na mokolo boyebi na yango. Soki bokanga mina makambo misatu, bolingo mibeko misala, pe maina kolobaka mokolo na mokolo, wana pasi na bino ekosila, bokozala malamu. Kasi soki bo neglige yango, pasi na bino ekosila te. Lelo, mobeko epesameli ngai na okimbangisi nde tolobi. Makambo misatu oyo batikelaki biso, tozali kosalela yango ndenge nini. Eske bolingo ezali na biso? Lelo tozali kolela pasi pasi. Kasi balakaki biso soki tokozala na bolingo, mibeko pe misala, tokozala na pasi te, tokozala malamu. Makambo misato batekelaki biso tozali kosalela yango ndenge nini. Tozali na bolingo kati na biso, toki na mabondeli ndenge mama alobi. Tokangami kangami kaka na bamakambo na biso, mais bazali kosenga biso bolingo. Soki tozali na bolingo nyonso, tozali nango ekozala na biso facile. Kasi soki bolingo ezali na biso te kozala na biso pasi. Botala batata nde batambusaki biso. Papa mfumwa longo azalaki na phrase abandaki koloba. Je m'aide en aidant les autres. Nazali komisalisa tango nazali kosalisa bamisusu. Linga moninga na yo ndenge okomilingaka yo moko. Eske biso tozalaka na bolingo wana? Tokolinganaka. Tokosalisanaka. Balobi na biso pwete pasi na biso sila totonga Yelusalemi. Yelusalemi tozali kotongela ngo ndenge nini. Babi moweyi biloko na ye baliaka kasi liloba na ye baneglijaka yango te. Kolo Yesu bayekoli batunaki ye. Eloko nini eleki makasi na mibeko. Alobi linga nzambe na yo na motema na yo mobimba. Na makanisi na yo mobimba. Pe linga moninga na yo ndenge okomi lingaka yo moko. Biso tata molimo mosantu aye apesi biso kaka makambo misatu. Mibeko ne tolobi ezali 10 commandements. Nkolo Yesu arezima ngo kaka na biloko mibale. Tata molimo mosantu arezima ngo kaka na biloko misatu. Bolingo, mibeko pe misala. Misala elingaka bolingo na mibeko ezali esika moko po ete elonga emonana. Misala tozali kosalela ngo ndenge nini. Ndenge toyoki kaka na mabondeli. Nzambe na biso tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu kyanga azali koloba yango ntango nyonso. Na likambo ya Nkolo Yesu tozali na retard te. Na likambo pe ya tata molimo mosantu tozali na biso na retard te. Retard oyo biso tozali nango mpona kotonga Yelusalemi. Kasi Yelusalemi tozali kotonga ngo ndenge nini. Tomoni ete misala eleki mingi. Mingi pe tozali koyimayima kaka ntango nyonso mbongo mbongo. Kasi Yelusalemi tokotonga ngo ndenge nini. Ndenge ye moko tata molimo mosantu azali koloba. Tozali kotonga ngo de trois façons. Tozali kotonga ngo na ndenge ya mbongo na maboko. Soki tokangisi mbongo, totindi na nkamba, ezali kosala mosala. Soki pe ozali na mbongo te, okeyi sur place na nkamba, okosala mosala. Soki pe sur place okeyi te, me oza na mbongo te, ozali kosala bilanga. Soki osali biloko ya kolia, otindi na nkamba, ozali kaka kotonga Yelusalemi. Yango batata eloko mosusu te kolongisa biso ezali bobele mobeko ya tata Nzambe.
ndenge to tangi na pisom. Toza la sincère en etamboli na biso. To bate la mibe kwa tata nzambe, to pratike yango. Dimanche passé, toza la kia wa toyoka ki batanga na ripso mibe kwa na detay. Mote ya zaki beaucoup plus explicite. Azwaki mobeko moko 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 asali ya kibiso detay na yango. Tozaliko ya, tozaliko yoka. Eske tozaliko bomba yango? Tozaliko sale na yango? Yango batata pe ba mama malamu toko la kana molimo. Soki tozaliko ya, bazaliko te ya mwali kambu moko moko to simbaka. Balakisa kibiso misala ya nzoto, tozalika kana mibeko. Misala oye zaliko pesa biso kilo, zaliko kabula biso na tata nzambe. Na Galate 5 Matthieu tozwaki dimanche passé. Tobi ke salaire ya péché ezali nini ezali kufa. Toyoka ki exemple a pesa kibiso likolo ya kanda. Est-ce que mon dimesengi lazala kana kanda oui. Oye kozala na kanda so likamizali mabe te. Ezali mabe. Kasi balubaga na biso soko siliki kolala te. Tango lali na kanda ekomi lisumu. Toyoka ki kuple wana o mobali ya kufa ki pona nini likolo ya kanda. Na biso bandimi tozala na kanda te. Toyoba ko se reconcilier. Toyoba ko sala pardon soko sali mabe. Donc to s'attarder na mibe ko pe mingi te parce que matin na biso nyoso tokolobela ezali kaka na tina mibeko. Totangi na mukanda ya Matthieu. Matthieu ye azalaki juif to moyuda. Kombana ye mosusu ezalaki levi po azalaki na libote ya balevi na 12 tribus d'Israël. Ye abotamaki na Kapernaum. Ye azalaki collecteur d'un poto percepteur. Kolo Yesu abengaki ye pe andimaki. Akomaki moyeko lite apotre ya Kolo Yesu. Ye akomaki pe abanaye kote ya pona kolakisa na bayuda ete Kolo Yesu ye wana envoye de Dieu babanaye kozela. Aza mwana na nzambe pe kolakisa misala ya Kolo Yesu. Oyo lisolo to tenga na chapitre 25. Ezali lisese ya baseka zomi. Ndenge to tangele yango. Lisese ya le 10 vierge. Balobi na biso ezalaki na 10 jeunes filles. Oyo babanaye kozela mobali ya libala. Kati na bango mitano bazalaki bazoba. Mitano bazalaki ya mayele. Na oyo mitano bazalaki na mayele, bazwaki baminda na bango, bazalaki pe na mafuta na bango mpona kopela. Mpona kopelisa. Oyo ya zoba, bazalaki na minda na bango me mafuta ezalaki te. Na tango, mobali azali kowumela mpona koya pongi ezwaki bango balalaki. Na katikati na butu baoke, mobali ya libala azali koya. Bola mukapona okene kokuta na ye. Tango balamuki mitano bazu mwinda na bwana yo kopela akeli na rencontre. Bona kokuta na mobali ya libala. Me misusu wana minda na bwana zake okufa epela gite. Balobi na mitano ya mayele. Bo pesa biso ndamu ya mafuta po biso to pelisa minda na biso. Balobi te o biso tozali nango biso pe kokokate. Malamu bokene kosomba. Bango bakeyi pona okene kosomba. Tango bango bakeyi mobali aye afongoli porte azumi tano wa mayele akotisi bango po kule zaiki esengo feti. Tango mitano ya bazoba bayaki bayeko kuta ekuke ekangami. Batoke batoke nkolo nkolo toye fongoli la biso tokota. Kola lobi na yebi bino te. Bino basali ya lokuta. Kuna na suka na resime babina biso ke to veye po ete mokolo eyebani te. Wana ezali lisese to parabole oyo to tangi. Lisese yango elingi kolakisa nini. Le 10 vierges ezali banani.
Mafuta ezali banani pe mobali ya libala azali nani. Donc termina biso ya matei ezali le royaume de Dieu est proche. Bokonzi ya Nzambe ebelemi. Ndenge tolobi. Les dix vierges ezali etonga ndenge biso tozali ya biso nyonso ndenge tomonani toyie. Cinq ya mayele ezali o bazali kotosa o bazali kobomba mibeko ya tata Nzambe bazali kosalela bolingo pe mibeko nyonso tata Nzambe tata molimo mosantu azali kotinda bazali kosala yango. Cinq ya zoba o bazali negligent balobaka kaka ndenge wana ezalaka na kaka bongo nyonso bazali kotinda biso tozali kosalela te. Tozalina douti. Mokonzi ya libala le marié ne nkolo Yesu. Yende aroya. Tangu ye aroya, bobele o tozali kotambola, o tozali na sembo. O tozali kobatela mibeko pe misala biso wana tokosepela. Kasi oyo bazali kotosa te, bakotikala, bakokota te. Kuna pa bakotikala pasi ekozala na bango. Batata ba mama toka disa tozali kotambola ndenge nini ezaleli na biso ezali ndenge nini bazali kosenga biso bolingo mibeko pe misala mibeko nyonso bazali koloba na biso soki lelo tozali kotela ngala ne bazali koloba na biso tango papa kuluta azali kia wana tina ya makelele makelele bazali kopekisa biso tozali koyoka te tozali koyoka te. Yango pona kobika, tosala kaka oyo bazali kosenga biso. Tosalela bolingo, mibeko pe misala. Soki tokosala bongo te, kozala miso pasi, tokolela. Tokolela kuna pai tokozala. Na yango pona kokontinue matei na biso, tokoyoka nanu nzembo na kowala dirijan. Bongo tokokontinue.
Sale la bolingo, peto sala misala na ye. Papa Simon Kimba okianga nazali ko lobango tango nyonso. Kuna esika tozali ko kende eko yinda. Azali ko loba eko yinda. Kasi po to longa kuna pa eko yinda tozala ndenge nini. Makamu misa tukako ye azali ko senga biso. Bolingo mibeko pe misala. Azali ko kebisa biso, azali ko l'exception, nenge nini tokoki ko tambola. Bana nanga bokeba, Satan azali ko changer ba formule. Kasi bino nga azali ko zela bino nga na makambu misatu. Je te dis ce tokoki ko yoka. Oh,
Amen. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous exposez pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour des siècles de siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Bino li botalian zambe wa bomboy ndenge nini boko ki makanda ya ye bobosa ni misala e alingaka o mabota maye apondoko nzambe utae mandeli ya kobonoko yoko ni boto Yama bota maso, soki bota poni na denge ya ye, mwinda mwaye mboko denge la bino. Bino li bota lianzame wa komoy, denge ni ni mboko ki makanda ya ye, mboko sani pisala e. Oh, my.
Nakombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Datina ya matei papa uti kote ya biso awa. Toko sana mingi ya kolobate. Atangeli biso liboso na psaume 119. Atangeli biso mibeko na Deutéronome pe atangi na Matthieu 25. Papa akotaki en profondeur ya matei na ye. Commentaire nini opso de koyiko sala. Malamu toyo kwa yango na nzembo, tukotanga mwa verse muke ya Bible après. Maman Lonyi, wako pesa biso nzembo, butulembi wila nga mase. Ulembi wila nga mase, ditu mwita nga mpasi kadima kutu, dudilendi wila, 1, 2, 3. Ulembi wila nga mase, ditu mwita nga mpasi kadima kutu me, kama wila nga zindongi za maseko. Ulembi wila nga mase, ditu mwita nga mpasi kadima kutu me, kama wila nga zindongi za maseko. Lulembi wila nga mase, ditu mwino nga mwasi kadima kutume, kama wila nga zindongi za maseko. Lulembi wila nga mase, ditu mwino nga mwasi kadima kutume, kama wila nga zindongi za maseko. Ubeti boka kuku ye mwini bitumbu wakatu wangako. Bauba isa muku tukula mpasi bakota muke mwadise. Ye mona tuena, ye fofana ya. Anda didia katu mona mzake tazikara ye. Ule mbiku ikila bafaza. Mbona tuena, ye fofana ya. Ana didia katumona munzake tazikala ye. Mule mbiku ikila fafanza. Ubeti boka fuku ye mwini bitubu wakatu wangako. Bauba isa muku tuku kampasi bakota muke mwadise. Ye mona tuena, ye fofana ya. Bana nidia katumona munza kenda zikala ye. Mule mbiku ikila fafanza. Mumona tuena, ye fofana ya. Bana nidia katumona munza kenda zikala ye. Mule mbiku ikila fafanza. Lingala elobi boye lokola toyoki la rabata tate yango wana tomona pasi poete matoyi na biso eyokaka matei na bangote tozongeli donc ndenge toyembi po eyembami na kikongo na lingala yango elingi kolobete. Lokola toyoki la rabata tate yango tozali na pasi. Kote matei na biso, matoi na biso eyokaka matei ya batata te. Bango bayaka na mokili, pwete bako kwa kobikisa biso. Nani lisusu oya koyasima oyo biso tokoyiko yokela. Na resume na mokuse nzembo. Na kotanga proverbe 13, verset, Mogoka Togotanga, verset 1. Un fils sage écoute l'instruction de son père, mais le moqueur n'écoute pas la réprimande. Batata, ba mama, ba nanabiso, c'est vrai, à un moment, tout à l'heure, les Kamboko Loba et Zate. Likambo oyo ya makelele. Papa uti kote ya biso alobeli yango. Mama sekretere alobeli yango.
Mais juste quand on a côté présence, malamoko wenze koti. Kasi to yebi et to zakana et tumbu ya papa kulutu. Likolo ya makelele, yango to koma ko yenga yenga. Nzemwe lobi na biso, bango ba yaka kwa kubiki sa biso. Mais si koyo awa bango ba kena bango, biso de lingo yoke la bango te. Nani lisu swa koya. Po bango ne banzambi, biso telemi wa toza na biso batu toza bana, bana na bana toza li awa. Nzambende ye moko mtazo te ya biso. Tala pasi na mokili. Makila ezali ko sopana. Me papa lo baka na biso tango nyo swete mabonde li na bino. Yango ne mte biki sa mokili. Me po mabonde li na biso ekoma, ebongito to sa mibego oba pesi biso. Biso ba kimbangiste, lelo soki to tali, biso moko to sa l'experience. Tozo yo ka banzembo. Kino lelo banzembo na biso ezali ya ba reprimande tanzambe azane sengwe pa na biso te. Me mukolo oyo to kota changement na lingomba na ye. Toko yo ka yango liboso na banzembo. Banzembo nyoso yemba mi awa. Tito kotanga Bible kaka likambo moko. Tuzani koyoke la baboti. Banani suto koyoke la. Moboti na biso awa, papa Simo Kimbangu, kiangani. Alobi na biso to sae la bonzoto muke. Moli mweza lebele. Totika mabe, to sala malamu. Ozana likambo na moninga, luka yesenga bolimbisi. Pwete tango oto zali, ezaya mabe koleka. Nani ahubiki sa mokili. Yemi na nzembo te mokili oyo ezali ya papa Simo Kimbangu Kyangani. Me papa Simo Kimbangu Kyangani asengi na biso bana na ye. To pesa ye maboko. Metala biso bana. Likamuki azali kosenga biso. To tika makelele na ndako ya Nzambe. Ye azali pre aye bisi biso abi bapaya bazali koya. Mena lingina wana mona change me pa na bino. Me lelo kaka na minute oyo kaka. Ce qui m'a payé à côté de Kiawa. Est-ce que je suis bien à papa Simo Kimbangu? Je suis bien à la biso, ba papa, ba mama. Oyo, eza ba tango ndenge le kaki kalate. Tokomi na tango ya suka. Tokomi na tango ya suka. Toyemba deja nzemo kala. Ete ba longi ka ba longa liaka kukubama. Nzemo na kala. Kasi likambo nyoso nzambe a anonsa ka liboso sima na ngonde yango ekoya. Ezali na Bible. Batu bakomi na posa ya koyoka matei. Bakoyoka nkolo Yesu azalaki na Yerusalemu. Le bakoya na Yerusalemu. Asi alongwaki akomi kuna na mboka boye. Bakolanda batu bakomi na swaf ya matei. Me esika bakozwa su matei ezali te. Me ya muke bapesi biso. Likambo muke. Na kokota c'est vrai na bongisa kinane mena kokota so na commentaire te kali ka moka ka makelele. To mitiana na mabonde libiso moko. Parce que source ya nyonso ezali biso awa Saint-Denis. Yango ne perneti. Source ya nyonso ya etumbu oyo. Même soki bande ko bakende nini me source ezali biso na Saint-Denis makelele papa kulutu. Pokotambo la ba metro. Biso yeyo lelo. Kasi tozo sala rappel. Tout le temps, tozo sala rappel. To tika tatanza mea yoke la biso mawa. Pote tango toko senga, ya ko pesa biso. Lika muke, ba mama, ba tata. So ki na mwango nga to kangi vrema minoko. To vani, to yoka, to tala, to sala. Eske sa na biso pasi? To mea ko sala experience tanto kendeke pa ba ninga ba bengi si biso. Ce qui se va banda kinda kwa nzambe na bango ti amen. Ti bazo tel moko muna batu bazo bima neti batu bazate. Me pourtant sa li ali plein. Me pourquoi biso boye? Pona nini biso boye? To linko yoke la tata na biso te. To ko yoke la susu nani? Franchement, na minute esali na ebite. To ki biso to zane stengo esali nga pasi. Et ça, il y a pas de mécanisme, il y a un peu de temps. Et il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
toko kite. Siko bana ne oya linko tinda ba ya ipana biso. Toko lakisa bango nini. Ya lobi likese niye monana. Biso na batu mususu ifo likese niye monana na biso kakimbangista. Yangwana, franchement, bolimbisi bande konanga. Tomeka kubongwa na muke. Papa tindi biso ilika mususu te. Abito bongo la bizaleli. Totika ya mabe, tozo ya malamu. Tola ndakaka ye, o oh, ya zon loba na biso. Yangwani tukutia na aplikasyon. Tosuki bongo na kombo ya tata. Mwana pe tata mwili mwosanto. Amen. Saint-Denis, oye! Oh yeah. Oye! Oh yeah. Toko tonda, malendisi ya mama evangeliste, na kombo ya tata, ya mwana pe tata mwili mwosanto. Na kombo ya tata, ya mwana, tata mwili mwosanto.